Tongo Liziba TV, Tongo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oui, bien. Ouais, on a bien ça dans la Christine. Oh, toi, on a dit que peut-être il y a des idoles, mais il y a des idoles, comment? Voilà, à la sœur, on a respecté à ma casse. La idéologie, il y a Moussala, oui, oui. Alandae, Nazo ya malamu, ya mabenatika. On a eu kama kamboleka ki wana, maestro azwa ki avion kende rapidement parce que Sony Music, pour Sony Music eza maison de production moko munene ba produire ba Michael Jackson. Okay. Donc ba produire batali na Congo ba wozwa nani? Monica Fabregas, Fabregas, va produire. Mais malgré la maison, et ça va. Si, banana, mon âme, il n'y a pas de maître du Cambon, pour nous quand on sait. Tu as tout nié, le ballon est aidé, Nani. Mais public comme. Yamado public comme il y a deux zara à Miscad Prod. Liaison à la famille, on a. Il y a qui n'est na luke moninga. Inosbi na maestro. Non, c'est ça que l'idée Zalaki, Bazaki na niveau Côte d'Ivoire, l'idée Mokoyaki wana, voilà maestro de continuer sur une musique, et c'est là qu'il fallait bête dans le loco mokoana. Il y a un moment que frère n'est pas Zalaki wana sur Inosbi, jeune leader. Ah ben non, tout ça est loco mo pour y bête à trop R&B. Nous sommes de l'Obagi. Non, même maestro Mtalobagi, c'est la famille, c'est le Congo, c'est le Congo qui gagne. C'est normal. Et ça featuring ya Fabregas et Innocent. La maestro Mtabenga qui est pas ça la featuring. La featuring Innocent, Azaki figura, bo bien bo solo qui pour acha poids to pour ka bo figurer to na yute aboy ka soki de cri na kati parce que et là ko sala ya ngwane senga ke asala. Faya ça net ni. Parce que featuring Azaki bon nene. Fabregas et Innocent. 3 jours au side na kati. Yo comment on bien. Mais félicitations plus père qui toko. Voilà. Soin qui toko. Mais Inosbi se retrouver. T'es Azali. Jeune leader. Azali featuring il y a 3 jours. Fabregas na bon misato. Oui. Il y a bon ça il fait partie. Je n'ai vu Libanda et révélé comment on l'a pas entré. Tina bima maman comme la. Via Libanda a qui pâté. Il y a un énorme quartier na nous tade des mots tikile. Na possible mbote wala vena ngapa carte. Jojo. Mambobele na engagé quelque part, les émissions na yo. Nani? Na na taille ko loba mbote. Na loba yango par rapport. Vous engagé ni. Na engagé quelque part. Na vie ni amoureuse. Na signé un contrat na vena nga des imbossé. Il y a 6 mois. Mais na zo bisao 2 mois pas manga mo succès. Tede na ebena na boîte sur babna. DJ arrive sur la télé n'a plus sur là, plus même sur 30. DJ soit à au cabat na piste. Pia. Amula avait la des succès bena. Et boire dans des invoices. La boutique va gagner pour terre là la pongi. Te boutique za skondeni, boutique za a. Donc mutako kotani awa otani bilamba mais porte musu yango. Oh là là, on va m'en prendre. Kotana nga kuna kati kuna ba chambre za douche mambutu. Mais tant qu'on a mis la porte à bout, il y a boutique. Ah, merci Fabregas, tu as changé à l'élo. Si réellement ta façon d'être tout, est-ce que je n'ai réellement à zapper lesbienne? C'est faux et archive. Je n'ai dans un je n'ai pas même. C'est ta lesbienne et ça le côté. Mais cause à star, il faut pas traiter au nion sur le côté. Si vous avez traité au traité, net nga. Ndela yebana na ngaboy so ba traiter nga o lesbienne o ba traiter Kevin PD oh yobi na mona ngai o c'est la maté na kota dictionnaire otangi mo lesbienne ba expliquer yo otangi be mo PD ba expliquer yo yo ça un problème oh t'es à point de dos solo là Kati moi lesbienne ah yo za PD oui bande ngala minute ke va toyeba na wala na boîte na chitemba toyeba nani na chitemba na boîte akota chitemba na waka ba bwaka ye pour c'est wala ndola ta mi check ti lelo ah la poussa ni gentil quand ça c'est un déni petit non je n'appelle même pour tes paroles ya voilà comment le bela bourron pela pour tes paroles à bourron pela
ah tu courage ça je numéro na benganga et les bossa vie mobali na ngai o ayebi nzoto ya Gina o asala Gina za lobana bitrepso mobali na ngai na botana ye wana c'est qui ndé yaki facilité ah Gina c'est Gina ah non Gina hôtel c'est Gina petite pena o de ndara Gina kaboye po ngai nga muta salanga pena style on anda ko tala mingi elaki Miss Elliot surtout ba Gina on a Gina nga pena mobali ya defé genre ba aja ba 16 ans on aura c'était comment c'est qui non de ndenge ezalaka kati yo ntango defé genre mutu ezala nde bitrepso naka non non maman a bien on dépense à yeux bon ce que maman vise à y comment va dire non monsieur maman azalaki débrouillard maman anda oteka lia sewere basukali bamiliki kenda kulungongo aza depone ya bamiliki basukali tout ça là donc bandeko nanga mpe batangaki basisa baklasse lelo baosala bavi na bango fi mama bala tantine acontinue commerce na kasangulu donc se papa ye ozwa mwana kazi abengi mwana kazi ne wana azali na kini ayeke kuna Italie papa aolakise mosala asalaka ta papa ye ozwa mbongo ebele ye atiela papa biso poison mpo ye atikala na mbongo wana nde balobaka ake papa na biso ntango mama biso abala babala na nga na papa mama anda kobota te esengai ke papa biso toa bayombe Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, Nabiso ya Congo Liziba TV, Balandi ya Kevin Panda, Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mon pas sango ya solo. Merci d'avoir abonné tout ya Congo Liziba, au Balinga Biso, pe batala émission Nabiso Kati, au Yobe Sakaba tout le monde entier, au Batbele batala le pola, mon boss, mon papa adorable. Papa Paul Fiki pour FBT Misalande. Et bientôt là, c'est au monde à publier na kati ya Congo Liziba TV, au monde à publier na kati ya Leke TV officiel parce que papa Paul a reçu ma robe qui là. Vraiment extraordinaire. Pe na moni ya Willy Moucheni na PC Mbote Biskozali et tolomo on a bien pièce, ba mi ko bien pièce rare. Tolomo comme métro. Donc il y a une pièce là où les mouchés na pession mbote pe na bosani pe madame ya mbongo ebele na kati ya monde entier o bengi na makombo ya chibola ski moi si ya mbongo na pession mbote pe madame kwa za na mbongo pe mikola ko kabakaba 500 soit na kanda peso 400 soit na 5000 ya Gisèle et Tati Mama Versace talara yango déjà m'envoyé importé yango merci pour na billet ya mboka moko boya Gisèle déjà sombaki yango to ça rendre ton message merci na yo pe na ba mama tout ya monde entier na bi ke to ki na ba ki ko yamba batu nyonso toujours ça catégorie ya ko yamba musicien comédien porte-parole tout mais là na bi ke to ba kati na mais c'est pas facile hein ndenge boye belier mama tout ya monde entier là na zole bino Montréal on pense sango ya mboka oyo vraiment asala pe mama et pas osala toujours a rebonde l'artiste monene ya mboka oyo nanu to lingara mingi pas linganga mingi parce que to sola bien to kina nango bien parce que to bi leke toujours au milieu du village et important ya ngwana to osala makamba kitoko ba bioli bino tout vous avez rêve nanga on nga boko malora ngai mais il faut vous attendre ikola na kanda YouTube makasi on s'est 2 mois na travail te na vandi azoni siko bobunda terrain la tikela bino pendant 2 mois non on a zone oh mekate on se voit makam merci bonjour Gina bonjour Kevin ça va à l'aise par la grâce de Dieu toujours ça fait tant tout ça à prendre l'émission tout tourne raté mais ça fait toujours attendre à retourner et ça libère que c'est pays ici Villanova Mobimba non minutes oyo ba kotala biso ba villageois tout ba kotala biso pe ya maestro Fabregas c'est ma star préféré ya motema hebi ba conseil pe ça toujours lo na zuyo mon pas sango na ye Gina tala na caméra na biso message ni opesa na bato o ba kolanda siko na émission na biso kati ouais bonjour na ba téléspectateurs na biso na monde entier oza Congo Liziba. Oui, Congo Liziba TV, pas Kevin Panda, tu es raté. Donc, on a vu que partout dans le monde, on a vu na bango. Et puis, on a patron, on a KGT, Kyrios, Kuzara, Monsieur de trop. Maestro Fabregas, habitué de l'appeler père des jumeaux belges. Donc, papa m'a pas ça. PC Mambote ainsi qu'à sa femme, maman Terry, Alino, maman Jay-Z, Brian,
ainsi que bamapasa na pesi bao bambote bato nyonso bakozwa ta kolanda biso bambotela mino partout bozolanda biso. Voilà, partout ozolanda biso le monde entier mpe na bosani te mwasi ya mbongo mikolo bato bakolala na rêve na ye ya Gisèle etati mama Versace mpe babosi babima na bango baza bambongo na bango moto vandi no kaka bakabeli mbongo loka papa Paul Fikipo agence eza partout na monde entier Chine Dubaï Afrique ici FBT abi papa Paul Fikipo abi Misalande ya Nathalie Fikipo babi Reine Dieu na Gina troso la kati na ye oui c'est ça bato bakotala biso ba village tout ça va ouais à l'aise eza émission na biso kati toswa na Gina betelanga lisolo pe betela bato bakotala biso sikoyo na kati ya Congolais ba te banani lisolo ya Gina bon mwana Gina nga na yebena komba Gina na yebite vrai no ya Gina c'est qui ouais non nanga eza Pemba poste non nanga eza Mambenga prénom nanga eza Gina surnom nanga eza PMF bon betela masolo ya Gina ouais Gina bon mwana Gina nana betela biso masolo na bakotala biso parce qu'ils akati ouais nga bo mwana na ngai mama boti ngai komoni Eveline Mbula pe asona makufa papa na ngai aboti ngai fiki poba makaya epakufa na présenter bango ba condoléances ba pema que leur âme repose en paix batikaki nga na ba âge ba 5 ans je crois ba 6 ans nakoli na maboko ya oncle na ngai Faustin Mambenga nakoli na maboko na ye na mwasi na ye Brigitte Panzu. Gina betela toki no moke Gina baboti Gina commune nini Gina za mona uti na wapi aboti za quantième na famille za bosi baba di solo na ouais ngai na botami nazali kota mama nanga naza deuxième kota papa nanga na roza ta ba sixième naza famille tobotami na nombre ya 5 moko akufa Clovis totikala 4 grande sœur nanga fi mama ngai Gina Tantine Feli et puis na Jonathan on a besoin suka to botami 4 bon mais nga na koli vraiment plus na maboka oncle nanga zwanga banda basage ti atangi singa ba classe ti na 6 classe Gina na tangi ba école ebele ba mafema na pen nga za mwana na botami na Delvaux oui na maternité Delvaux mwana 1980 quelques boy. Gina c'était comment c'est pas facile de perdre vos parents à l'âge de 5 ans Gina babotio la vie c'est d'abord comment vie réelle Gina réalité vie nanga vraiment eza makambo ebe et importance autant eza kati réalité vie nanga eza ke papa na biso tant maman biso bala nanga na papa maman anda ko bota te OK esenga ke papa biso to bayombe donc papa na biso comme ezaka Vicky Bomengo azaki na mbongo ebele esenga po avane ke papa nanga kufa na Italie bakundai na Italie kike papa afwa zo mwasi mususu po ba Kongo baloba mingi mwana za mwasa liboso mama babala na mariage mama banda ko bota te et au sala ke papa ke libanda akomobota botina deux femmes abota ba Verdier baze bele baza tango yeko sala ke papa mbongo eleki succès lo yenge ayo benga na mama tanga benga mama azongi mbanzangu pa koko na biso aye kozonga kini koko ba prière papa habite ye mwasi na bala eka po famille comme ko tia habite mwasi na bala Eveline po mama so azaki classe ya ba sende ko mona ngana za mama ala ipe na classe mwana tout ba c'est le roi yoga ça tout to aka minene nde to abwe ya na ngote ya boira te OK so bena famille na so talibo ye ba ke onde ko sino ti mama ye ko zonga ndako libala yo zwa zemi papa biloko mwasi nanga zuize mwana nga liboso po bota makanga lema sœur nanga yo ba benga fi mama donc fille ya mama donc sœur nanga yo bota mama yo bota nanga lema ba sesa ba fête ba taba fi mama yo kola mama yo zwa deuxième zemi nde ya pai ndinga na ya ko bota na maternité Delvaux pour to comment on va déjà na Ipen oui maternité Delvaux na bota mi après ba bota Tantine après yo sa papa abino akeno n'oublie banda akena Italie amova na Italie asiéja kuna lisolo nazo beta nana bandeko ebele ya tante na biso Tantine Feli akufa bana na eba na poto ba Chantal
bato nyonso baa na poto napesi bino bambote mais mpasi na biso ezalaki moto aboma papa na biso onga mama na biso ayebisa biso ya mwana kazi na ye mwana kazi mwana kazi donc asadi okobenga papa oncle pour papa biso tozabomai na Italie ok aza toujours en vie garçon akufa pe ok pour papa ntango ake Italie makambo na ndo osala azwaka mbongo ebele abi bana nanga bazaki azaki mpena taka babenge viki bomengo c'est quoi papa ntango adeya bala crise donc biso tozalaki bana voilà fallait tokende Italie mama boyaka abangaka avion avion amonaka elombo etambola likolo bana bapusana bongo tokende nde papa ye kozwa mwana kazi abengi mwana kazi ne wana azali na kini ake kuna Italie papa aolakise mosala asalaka ta papa ye kozwa mbongo ebele ye atiela papa biso poison mpo ye atika na mbongo wana nde balobaka ke malheur yaka mpe moko te esala mpe ye pa kufa bino na âge à 5 ans est-ce qu'on a âge à 5 ans maman papa tika na âge à 5 ans c'était d'abord comme papa yokufa la vie c'est ça qui est une vie réelle botikali wana ba grande sana ba tokokaki kofana na famille papa te parce que injustice c'est comme makasi biso na ba ndako linga biso te ndako linga biso te nde tokokende mbanza ngungu pakoko tazoke mbanza ngungu oncle nanga za na kini awande abendaki ngai te vu que nazaki un peu moins intelligent donc ba yo tank sanga na babobokoli natangi na beda par code d'application natangi na ba mafema natangi na bakutwala ndene aussi ça na massis bon c'était pas facile Gina Bukawel papa yokufa beaucoup vivre réalité à vie oncle abotani so vie c'est et comme les binono ndenge ni vie ezaki passé ezaki facilité vie ezaki passé vie ezaki passé makasi passé donc ya makambo eleka nango mais oui tout histoire comment parce qu'il y a des gens qui sont comme na Gina boy peut-être ba yebiti na yebeki otanga yebeki ko tanga bobo koli na yebiti ngamba Gina mo na moni film terre peut-être un exemple to pesi kaka mais tango olo ba makambo seli otanga ba kolo ba pe musu batanga te ba so ba occasion te na so tala biso na minute o ediso na yo c'est difficile mais nzamba tika biso te ti ngano kwa zwaki nga quand on a convaincu on a nos ande la kin vezaki non normal quoi donc oh là c'est ça donc maman monsieur là ba raisonnement OK a raisonner lelo maman na so na bo moyi bo mengo na nango angadi à savoir ngo Gina on va na ba oncle na et ta maman musika ezaki non de maman musika na yo maman peut aller na ba pasteur mais oncle yo besoin moyen qui a épargné maman a bino wana dépense à Dieu bon ce que maman vise à comment bande de mususu maman zaki de bouillard maman na oteka ya se wala basukali ba miliki kenda kulungo ngana dépôner ba miliki basukali tout ça là donc bande ko rabe batanga ki ba sisa ba classe lelo ba osaba vie na bango fi maman bala tantino continuer commerce na Kasangu donc oh je nous là c'est ça quoi oh comment les Ziba TV merci na bonne ba rotala biso pour sur la pied na Gina tout le monde qui m'a rebellé surtout quoi ça veut dire qu'il y a grave ezali là on va penser l'état passé ça revient plus mais ils ont le temps bozo bête histoire moi et affecté par la mort du donc c'est ça courage mais merci na tout pour partager la mission pour partager l'émission na biso partout le monde entier pour partager ma page polémique la maman la bouche autorisée et news de ça pour partager l'émission na biso parce que c'est important on avait les 4 déjà bal Bumbashi tous à la one avec l'artiste Inosbi tous na 4 c'est le Bumbashi on a commencé tout ba di joli kabelo na cause les 4 wana na 4 c'est le Bumbashi pour sur la rande des ala Gina et puis au coin na oncle Gina na vie na Gina une belle fille faut au moins ça et cause non c'est ça devait que tu retires la image ça la bien aux otanga Gina zo vivre tanga na comprendre masalanga mo tout c'est bolombo roi mage tout c'est bolombo na PC bambote belé les lois en Belgique ana femme naé na PC bambote tout c'est bolombo a edanga trop malgré otanga moni oncle na femme les bazara ba témoin de Jéhovah oui donc biso ba jéhoviste ezala mambo do juste quoi linga kuma mbuto déconner tout ça mais masala quand même anda ko idenga em so mo pe o lali na ndako te pona e
po ya ndo simba de balanga na famille Bolombo na pesi bon bambote ndo simba de balanga na to alaka ngai Gina tout ça Bolombo Mobotilito c'est de Nzeza na Ken Makoto sino ba kongo baninga ka mibali wana baninga Gina to sola na yebisa biso no Gina kokola na classe yango zaka na baninga mibali te na zaka pe na baninga basi ba Judith amu zo viva na ba Judith c'était comment Judith abala Judith azanda kwa libala bala pe camarade na pe ka lele lele ilunga babala na Judith babota bana bango bobotanga Gina na pe kotanga mwa bo jeune bo mwana ezalaki Gina peut-être ezali pe mwana noko mazolanga Gina bazaki belé Page tas ko ngala sa ngaza play cool ngala ndo beta babale ngala ndo sala ba jeu presque ba jeu o moni nakala pendant kola tanto sala tozo kola ezaki na nini mo bataka lwa mo bataka femme à cause donc femme aza kola tozaka na émancipation de la femme donc loko mwasi mobala osala mwasi akosala ngote OK akosala ngote donc mwasi fatika na ndaku alambanga mobala bimi akeko luka ayela emelelo boy to koma na parité donc parité ça veut dire o mobala osala mwasi pa ko osala donc ya musalo yo osala baninga no pe basi basala ngo normalement somo donc ça dit na kalangala ndako osala bena avant le parité yanga na do sala ngo de depuis kala ngano beta ba kicker na do beta ba bale kombo na bale zaka Gina kupela na biki ba vena ngibele ba na poto wana e bele pena ba Sané Gold Sané ba dire merci Mbokani wana mon ami di merci Mbokani wa tondo wala kama na to kula na OK de la bala Marlène Tessia apesi ba mbote ba vena biso ba Charlie Luwawa Clou événement donc ça dit Clou événement on les agences moko bato bolinga bo na matanga na fête na nini ko louer babiloko Clou événement eza wana na Delvaux bo kindi bo louer biloko kuna y avait na Charlie Luwawa trop puissant Charlie Luwawa na pese ba mbote ba sœur na ba Laetitia donc nazo bisayo et ala mabe Gina kupela nazo biso nazo tia ba biba ni bani no je ba biwana elona atira ko mo plus bloa ni balo sala ngo na zala ko kola kaka entourage dans la place le pont toi do fanda pas oncle le pont toi do futela ezala ka ni bali oh Jésus donc mutala ki saka balé pauvre tonton kufa ba fiston muyombe ba famille dokisa donc voilà na bande ko toi no vana bodo ba ka ba mi bali ba bozo ba mi bali ba neuf voilà donc ce qu'on ngala no zakana bango ba memanga ba terrain to na otala ba match ba nzaki wena je note go mamka libali osala to oncle ko loba kuna siko avana sala makambo wana na ndaku de afona torsionné na sokoli basani olandi pe na bongisi ndaku kolamba bokilo fo kende nini wenze atike nga biloko na lambi po bomba ma prédication ba ndote ya bato na lambi ya so na salle de abongo tano kangana ndaku na bimi na tika fongola place ba tika ta ya oyana ndaku akuti ya makamyo so bien donc aza kuna tala ngate ngai sifika na yuka ke 20h juste fora za na ndaku comme surtout ça ba bolingo ba terrain yo na mon petit chéri mon petit copain non mon petit je ne le vois avec les zaki non ndé leli oh leli nini chema bata passé de il roule ma tête net c'est vrai voir mon na chapeau net kangio ce qui a ma bé chapeau ce qui a ma bé ya ka style na la sepele na la vite la personne va ta na petite chérie non zaki non ndé copain non beau vivre kopa bambangu bolimwa mbangu kaya ba terrain mbangu ka kima na mbangu emo okwe pa kweli yo donc le moi va voilà quoi donc c'était bien mais nzamba ko sala na grâce na ko zo mobile na moko ana François na komisa nzambe maître Awazi Martin Awazi na PC ba mbote voilà mobile na eli bosavi mobile na o ayebi nzoto Gina o sala Gina za lobana bitrepso mobile na botana yona c'est qui yaki facilité Gina c'est Gina ah non Gina hotel c'est Gina petite pena o de ndaka Gina kaboy pongai ngamuta salanga pena style on ndako tala mingi
ezalaki Miss Elliot surtout bato ba UPA so ndolanda babubakala tandota ba Miss Elliot na kama ko Miss Elliot akonda epesanga kanda Miss Elliot alaka soka sombi basketball akeno ngoso batia ba diamant nini Gina sombi gaze boy bien habillé Gina on est petite amie petit copain pour vivre na amie na bo sala c'était comment Gina on va Gina ngapena mobile de fait genre là ajaba à 16 ans on aura c'était comment c'est ça qui non de ndenge sala kakati yo tango de fait genre mutu zande Mitreps naka non Gina lingio ezalaka ser na ngai na pese mbotele diniati na Paris na pese mobali na ngai komone Martin Awazi na Paris c'est na Paris sanzambe abala ana mosina na mwana moko mais ngape de butane mwana moko na signaler kutu batu merci non na Maël Fabregas apesa nga déjà chance ya mwana reçoit déjà la classe mwana nga auto 6 sa classe assisaki na 6e électricité na iti Gombe azwaki 64%. Donc prudence ya Awazi biti bahati moi si c'est l'électricité c'est l'électricité Gina o kamuni na hosozo na so talaka zo bulesco akesala asala aviation China o zo aliente o et mais lien ça est contact contente les faut compter papa na dinyo sa bloga ya garçon oh papa na écoute te telle fille moi na vie yo kana solo moko moi na vie batebele ba te makambo bazo sala batebele ba te nini eza tobota mutu tobotaka oboti mwana oboti mutema te nga mwana ngai tanga kola atangi na bala fontaine atangi na lycée bolingani na Gombe ta komi na 2e secondaire batuni soka osala nini abi ye kutanda lo osala électronique ba ko tinde na iti Gombe tanga passé 3e abi osala électricité banda 3e tek à 6 classe azoaka premier deuxième bon Gina Wota na papa parti Awazi te parti te Martin Awazi abuza ko nonde ni Gina c'est la ronde Gina siko ezali solo mo boye bato na ko beta masolo mo lelo boye bamsu babala ba mais et sa propreté parabole kaka wana za parabole ka to kutanaki nezala mbala CP na mwasi atalika ba lura mbinji habité et kokate na kokate tanga zunga yi to mo vivre ne tout ça là un kaka un tout ça le bouna yo joazemi premier ça peut battre témoin de Jéhovah parce que balongola azemité on n'a pas oncle comment bandit bali bosso ça ilo quoi là que oh s'affronter na mobile c'était comment et qui goûte et là on y a ça faut ça on bali bosso ba sala on a ne batu ba benga mbali bosso banana na bisakana bisakana mayo na mama wale za no bisakana ya on ne batu baloba mbali bosso nde yango mais mbali bosso que mobile elingi yo pour asala mwasi amour et à la facilité a toujours difficile mais nzaba ebi nenga sala mamne okubiso de sala tout ça ba péché nde biso tanga la Bible oko bota te avant mariage oko sa amour te avant mariage tant la joie notion trop tard zemi tana yo joie zemi el kan komekana zemba mo te komekana zemi ta na biso to sai enat komekana zemi te za kama helo ebi ko calculer ba date na mais sali mo erreur mo sala maka retourner za inde na famille retomber ça qui est trop difficile je dois battre ba témoin de Jéhovah famille nga so mula kali bumu evi manga na tout vango normal mais toka eza zemi kaba kela ba l'hôpital na ba docteur Mbondo na Lyon na Delvaux docteur wana azo bisanga keza faut pas ça la miom maman pour juste akamu miom na ajo ya za no miom ba bite ba parabo kota ya bima nenga tala bimine ba bisinga zemi ne orchestre ko ka mondeni ngala zuizemi orchestre ka mondeni yebisa à 16 ans 17 ans 17 ans nde no zuizemi na tala pe na passé déjà dans 5e pour na passer 6e mais comme c'est difficile na comme beta mutu na badoko loba ndenge ni ke na zaka na mobali na
Je vais témoin de Jouvent, on classime. C'est pas un problème, mais il faut le voir comme un bal. C'est pas un bal, bon, mon kaka. Bon, mon kaka. Zobombara. Lobombara. Mais au bota. Au loba pété. C'est moi un bal, on va sur la bicho. Mais aux Zobombara. La bomba pour la. Nous, on a ça à Lyon. Na mona ke au rola pe ba bomio. Allez, au salarié. La bottine, moi na bimi. Enfin. Ainsi bon comment mobali. Famille mobali pe assimé. Martin. Awazi, famille awazi mobima pe si bon mbote. Ba rose awazi. Ba ma pegi awazi. Ba pe la famille lemba. Non, pas ça na bandal na décan. Awazi mon pe na ebi. Il y a ça à mettre en fait à mettre à JB. Ah OK. À Jidoka. Ah ce qu'on a poto. Ah poto. Et déranger tout dans ma mamba. Elle est solo to beta 4. Ah 4 elle ba. Kitoko. Boti, je n'ai pas boti famille pe va na mwana. Ba ba ka mwana sko, je na boti ndeni, je na boti. Na sala tala bimaka, tala kana bimala. Complet dina kilo nzenza. Kilo nzenza, kilo bayayo et tout ça c'est. Voilà 2002. Ah, au 2002. OK. Voilà. Boti, je n'ai évolution. On va dire que je pas oncle na bino. Avant de pas oncle. Boko vanda, boko évoluer. Oncle ba boka ngate na mwana. Salimbeba. Liboso ba benga ngwe rere. Mi balende comme enfant. Donc il a qu'ici ciseaux. Avec papa mwana zoya ou nous na bino. De papa mwana sko ndoko ya pena te po ndoko banga. OK, na zoya de mwana. Ngane la kenda la mwana na banda. Ba ida mwana na ngai lelo boye. Mwana nga vanda pa grande sœur awazi. OK. Ma pegi. PC mbote na PC mbale pe papa sax na PC mbote bana ba onos ba na vige ba junior ba Jessica ba Janissa saka famille na mo na PC ba mbote mwana ngaza kuna prudence awazi azawana sisi classe wana tout à l'heure kutuna Jonathan Jo Maestro na profiter la PC joyeux anniversaire Jonathan Jo Maestro toujours à côté toto za la prudence fana retigele mo ambo ba kangesu. Mais d'abord, félicitations. On a battu bien. Il y a des gens qui ont bota. Merci. Bah, comme on a vu que les là-bas, on a pu nous surpris. Na kamwe koto. On est bakati bim ça ba ma solo vraiment bien. Jina au bout si on ça vie na yo, la vie continue yo ça maman yo. Après là Jina, comme na monde libanda comment le déjà au pas oncle. Goya kozala mupandisa moteur kozana ba mission vers libanza que non ndeni. Et Jina tous à ben gratté, tous appellent le côté, tous hypocrite, on a rebatté. Tous les gens aujourd'hui, bah, traitera déjà Gina comme lesbienne. C'est comme si tous les gens aujourd'hui bah, traitera Kevin comme PD. Non, ils ont problème, t'es tous. Voilà, ils ont problème. Il a retombé, hein. Gina. Les gens vont retraiter les idées. Laisse parler les gens. Non, pardon. Vous avez posé. Tout parce que sont là, parce que je n'ai pas un mouton à traîner à peine à les idées. Au tout mon amour n'a peine à mystica. Au toyebi. Tellement que mon avis si réellement ta façon d'être tout, est-ce que je n'ai réellement à zapper les lesbiennes? C'est faux et archi faux. Bon, mon l'apparence aussi trompe. OK. L'apparence trompe. Bato ba yebanga lelo nde ba loba bongo. Mais ba prudence mon gamin. O ba yebinga ba tout se bolombo ba yebinga yi. Ba Blanchard et tous. Prudence mon gamin. Il y a bien mon gamin aussi, je te salue. OK. En direct de France. Na bo santé masalanga franconia ti laboratoire. Ba Noël échappé, on a mis ça faire. Cousin na la PC ba mbote. Place hôtel ba Jimmy Kininga. On dit merci mbona ba kamano beta na ba bana. Ba yebinga skonde na kola. So lelo muto aloba ke o Gina c'est une lesbienne. Et talika ye. Moi Gina yo lesbienne de ta façon. Moni eza façon sou fomi omi luka. On a ba kamati. Mais Kevin, yo kan expliquer le moko. Mon netingabo. Netingabo. Batu ba lobaka bongo pourquoi? Ozomwa ndena zate. Ana trop propre. Nanga komi bomba nzoto nanga. Ya façon nanga. Ya façon d'être nanga. Yo kan on expliquer. Ya façon d'être nanga.
premièrement. Deuxièmement, il y a un autre qui est débattu. Ce qui est un lobby que Gina lesbienne. Il y a un lobby lesbienne des Alaka. Moutou Sabi que Kevin a pédé. Il y a un lobby qui pédé des Alaka. Clou événement. Ok, Nebena, Boulou, Babilo, Kuna, Venanga Charlie Louawa. Tu connais clou événement. À part Marate, est-ce que après on a gêné de m'appeler Baïmsos? Baïbélé. Baïbélé, la bimisara, moi, quand on a pour une tabou de sang à moi. Je nous pose ce point. Ah, yo ne m'toye bati. Yo, ce que aux yeux au bon, et taliga yo. Voilà. Na bote sur les gens aussi non. Et tel pika panga. Parce que je n'ai trop qui m'obade mais pourquoi? Pour Gina PMF, faut ça marque non. Faut ça la marque. On a ça quoi déjà le début. Na bagi style là, déjà Miss Elliott. Miss Elliott à la table. Qui m'aurait. On appelle Gina. Oh Gina. Oh le baboué Gina PMF. Mais arrivé là au pays, ma fille va draguer. Ça permet. Ah, ngai. Et arrivé là matin. Je n'ai pas ça. Le roi ngam no ngam te lo bana ko sa yo lo ko sa o ya yo ya lo bolo bi kaka te osé mission kasi po ngana lo bana yo so bangana ko sa le roi yo yebi o yo zo lo ba o lo bi kaka un peu prompte bon changer nga Gina te dans un Gina PMF c'est ça ta les jeunes et ça le côté mais cause star faut pas traiter union so ba le côté soko yebana te ba traiter te net nga ndela yebana na nga boy so ba traiter nga o lesbienne o ba traiter Kevin Pede oh yo ni na ngai o c'est la mate na lo beza ko yebana mutu ayebani na ete net mutu ala sima camera la biso Jonathan logo yebani no te mamba ki Pede e yelo te soko yebani babani Pede non ko vanda wana etalika yo kaka wana weza marque na nga ngana créer marque na nga eh maman na ngai mano ba fan club na nga iku numéro 1 maman est-ce que maman prudence prudence abenga maman il faut que tu viennes à l'école on te cherche il faut que tu so na komi kaka prudence donc au moins prudence soit lesté ba tout bazo benga prudence na iti combien oh mais succès de dingue bien yo wana etalika yo lesbienne on botande bino boye ba vema mbolo ba ta ko lo ba fo tanga oh be bindete oh Kevin ma ouais Kevin faut tanga sur dictionnaire otangi mo lesbienne otanga longo te otanga ngote tano zo bomba ba te beles ko ba talo ba mono mba moke ah Kevin ba sale boy poani Gina Salma be fallait pas ça Kevin boy kota dictionnaire otangi mo lesbienne ba expliquer yo otangi be mo PD ba expliquer yo eh yo ça un problème oh t'es un problème de solo là Katia moi lesbienne ah yo ça PD voilà tout côté toujours l'histoire de Gina ça ambiance ça vous comprenez là moi Nemoko ça très bien ben Gina via Libanda et révélé comment on l'a pas entré Gina bima maman comme la via Libanda aki lipate et en un moment baba quartier na nous tade de motikile na possible mbote wala vena ngapa quartier Jojo net ba tade bo Moscow ba yebi ba Gina ndenga kola OK donc on ba yebi ke so mutalo bana Gina makambo lo bana ba trouver ka et normal ba lo ba bongo pour lelo nde ba commission normal ezalaka te makambo wana lelo e comme normal ba to mama lo ba ngo et talika bango parce que ngai na changer te na zaka Gina PMF moneti ba masalanga ba Carlito garçon de Lix ayebi ota jeune mobo play makasi lelo communication jeune oti swag makasi wabo PD fille olati pantalon olati t-shirt à discourette boy masalanga Glody Akimbe merci boutique les retrouvailles to la table olati boy oh lesbienne parce que finalement na Congo ba tout normal ba oza souté ezalaka ba PD ba lesbienne eza souté ba tout normal botika bongo c'est pas bien les soumo est impardonnable dans la Bible et kolala na mwasi
nzamba pardonna ngote lisumo za pardonnable la bible kolala mobali na mobali nzamba pardonna ngote na na tango lo mambo te na koma na mambo belé na engagé quelque part les émissions na yo na na tango lo mambo te na lo ba yango par rapport vous engagé ni na engagé quelque part na vie amoureuse te na engagé dans musala na sala na engagé par rapport moni biso to ba villageois et na bilo muso ya lo baboye un taux de suspension. Il y a Katia tu évolues qu'il est bien ça dans qui toko. Bon. Batader de mots qui les binde na kola. Ce qu'on fait la chose tader de mots qui la salle orchestre ne mo na quartier comme nous avons feeling musique. Ba franco net ba ndoro beta wana ba Eric Kento. Donc maman ça la biso ko ba yemba wana. Ngas biso ko to alokola ba petit tader petit comme mouvement. Na ba rap ba nini na pesi bibi na weshi ba mbote belé. Agathe, j'ai fait fumu. J'ai fait fumu. La PC mbote fifi mon gamin. On a besoin de sur la carte. Batou ba yo comme un mon lobo. Batou la carte. Et ça va en plaisir pour la émission. Fifi mon gamin. La PC bambote belé fiche. Ba ebi makambo no lobo. Ah to mo ke feeling président Milor. Président Milor. La PC bambote. Feeling tant ce que l'engana musique côté linga comment que le soit Adolphe à l'orchestre tu que tika tade na pas Adolphe on a besoin de comme na ipen puis j'en a ipen et tala na ba prince car na mo que tala répète Adolphe bon na mo que tasko OK na mo que tasko mo que gida ba ville OK c'est un ami Mimi Chikeva Michek. Merci pour tout. Toujours imité mais jamais égalé. Mimi Chikeva. Michek. Vient dans la Shiro Chamala. Shiro Chamala Elombe. Bah viens on a bari bah viens mobo. Au galé aux ambons au liate. Viens dans soit outil pour toi. Chaque jour après sur 3000 francs folia au yamalewa. Ce que 3000 là yo soit 3000. Au liano ka biscuit na ji au bomba demi. Au bombardement. Puis au Chamala et Lombe, merci pour tout. Hein? Diamant jaune. Merveilleux. Parce que comme la vie à Libanda, famille Tiki. Voilà, famille, ce qu'on a commencé à entendre, un sous. Dans quel an, 2 jours, moi, tout ça. Quand là, on a sous la palette, la colle déjà. Pour taper aux yeux de diplôme. Ah! La commence aux yeux de diplôme. Au CP, c'est à ma part. Moi, université pesante en Karumoki. Ma sabi, je n'ai pas au Maroc. Tout ça. Je n'ai pas au Maroc. Quand je dis, ah, on a un passeport. Ça l'a fait oublier sa passeport. Vous avez la photo? Tout le Maroc. Parce que papa va tout ça, papa Bolom, voilà. Alors, il y a camarade, il y a ambassadeur, il y a Congo, il y a Zaïre. Dans le Maroc. Donc, ambassadeur ya Zaïre na Maroc kuna camarade père avec tout ça donc tout ça famille na presque tout bakeni na Maroc Espagne et puis c'est quoi mambo za la itego faut pas kanga banzela normal mais c'est ya na passeport bien au raté na ki ya na lobi na okindi tikina moi là moi former akina da poto azak pasa poto kwa maji tout ça ngaba la plupart qui sont dans la la plupart comment ça vit dans ma hier mais ça peut tout ça vit sur le Congo un pays Congo qui toko tala ba katia parce que un pays ça veut dire que c'est ça tu évolues dans le soulever Congo ti et au salake on a soulevé comment ni que dans zone là ti et au salake na ko kitasko ba ville na vile mokota na mokota sana Mimi Chikeva zunga siko Michek so ma petit on a courageux boye banande ngala Mimi Chikeva to ibana wala na boîte na Chitemba to ibana na Chitemba na boîte na kota Chitemba na wa ba boaka e pour c'est wala ndolata Michek ti lelo ala pusani gentil ka ta sendeni petit non je n'appelle même porter parole là voilà comment le bela bourrompe là porter parole à bourrompe là ah petit ça courage ça je numéro na benganga va faire devant la première rue allumette
na mobengi mpe na telefone te yaka na lemba kompe na lemba nakompe na lemba wana tokomozala na ser eyo mpe ke ser so auti poto ye ayelinga forme so auti poto ye ayelinga forme peti yo kozala su bongo te yo fo anovanda sikoyo epa na nga ser ayo ozwa na bon marché azwi en face na bon marché ande na ta Kevin via pasi nando bima na baboutique Commandé. Ano bima na boutique ti donc moi ndeti palais yango yo bima a boutique mais ba chambre zangu na kati on bimi na boutique bato bayeka bima na boutique bafika baya osomba yo komi michi ka zio neti omovana na kati ya boutique mais na omovana na kati ya boutique mais yaginda studio bobongo na bon marché wana bato bayebi Sandra Kadima pesi la ba mbote passer na nga limousine nazo zela kaka ser nazo zela limousine ya Sandra Kadima wana pa michike bana maison na vanda ba Sandra Kadima ba yebi na bimaka wana Sandra na restaurant na e mon compa salipe ba connaissance oyeba ni pe na bon marché on avait sur la route sco poto zoya te ba pe na feshiro anga petine Bruno Lubika mbongo propre Bruno Lubika mbongo propre mon vieux et Bruno Lubika on a ba route aux États-Unis petit wana ça dans boutique à mieux comme que so ba ye wana fo ba monanga so ba ye fo ba monanga et on ça la peu que amolo bela bourreau pana longo ba bourreau pour bourreau que dans les États-Unis so boutique ba kangi posi terre là la pongi te boutique za skondeni boutique za donc mutako kota ni awa otani bilamba mais porte musu yango oh là là on va pongi kota na kuna kati kuna ba chambre za douche mambutu mais tant qu'on zo bimaka la porte ya boutique batu ba lobadi ah là là merci Fabregas tane ma changeanga lelo ouais moi pongi ce que ça été moi mimia a ko aider yo c'est un raso aider ngai ponga za ngo tellement lingi via libando sani on a na boutique je fais ça via libando na la libanda ba chetemba on a ba en face ya Cyprien babokota maître Tyson maître États-Unis babokota ba mono mineur on a la Cyprien wana en face wana siko c'est la ba faire no ba café chenchimanga baleka ba faire so ba ira chomba voilà baleka wana ozo balo umon dans la linga qui na za la vie libre pour pas biso ya kolia ya ko mela ezanga iteme nanga na tracé de chemin nanga voilà aux autres chemin notre qui est déjà moi le solo ya Gina na c'est que ba tout ba comprendre ngo kati na yo na bien musu pe c'est felice bon ma ba le solo Gina bota déjà moi n'a pas coli et ça bien Gina no linga ota la photo auto ko poster lo sikoyo il y a déjà ba musu abi peut-être Hollanda et aza idol na yo aza boye et tokozonga juste après Jonathan tu live sur photo et tozonga juste après Katine Katine oui bien ouais na bien sœur na Christine oh d'après toi oui que on a dit que peut-être il est idole na yo na musala oh to comment ouais na pesi na ba mbote belé pa ya Carlito garçon de Lix Carlito des fois goûté autant mobile zo lela de langue Carlito garçon de Lix na pesi ba mbote wana aza sœur na respecta makasi na idéologie ya musala oui alanda nazwa ya malamu ya mabe na tika ok uza malamu uza beta kokuta na kosola ba sœur na ngai tono mona ebi ko na mbal na ye Jedi apese bambote mwana bango da Chris apese bambote voilà merci à tout Rolanda la biso na Gina PNF to kosola toujours Gina et lelo comme lelo to kota déjà ba villageois parce que to kota la pe ngonga déjà va comprendre l'histoire na yo do na kata par maestro Fabregas combien d'années déjà 8 ans 8 ans déjà 8 ans mo l'équipe boni 8 leki mai maestro Fabregas azaka na niveau ya Paris tango alongaki maison mère kende ko sala
album na ye Amour Amour. Quand asilisi yango nga mpe nayebaki te azalaki deya vie tendance olane déjà depuis bamaison mais nazwa coup de fil wana naaka na boutique nazwa coup de fil boutique MTV chez Mimi Tshikeba nazwa coup de fil moko na téléphone allo jina ndeni aoza non na bo marché nani etidia picho boussole vie na ngai napesi bambote place aza je ne sais etidia fai tosola masolo moko boye wana banini nazokomana mbula kutu mbula yanda kobeta jour yango via ya aya na car aswanga tovandela mais peut-être tovanda so ya sheta tovanda sheta nde ezalaka via soma ntaba moi boire parce que namelaka nanga vraiment babière te sombelanga vitalo ye bazwine abaye jina ndako luko mpona signalo ke obike Fabregas alomwe maison mère asala album na ye vice de procédure et nini Amour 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 et obima kalate a mais tellement vie na oyo atalaka wana otala omamba bourreau moto mbangu mbolo mbangu tous à la recherche de pain quotidien nakoti yango na mboka evanda abi atalaka yo azalaki na besoin olobele na bi etombe bien na ndosala te nasigna contrat na vie nanga desimbwese ya 6 mois mais nazobisa o 2 mois pamba nga mo successile natika nanga successile yo vieux beno okenda cd na boîte ko les mamas d'abord okenda cd na boîte Nisha Begel Shakira oyebi ces années là okende pena na cd na ye pena na boîte ngo bamina DJ arebiso na télé pena pisi ola na pisi pena msuba 30 DJ so atango ka bato na piste pia amolaka avenanga desimbwesi bambote yana ndenge mabe te mais namolaka ke succès pena eboya nango desimbwesi nafanda na ngai opose nga na bi ça tombe bien naa na boulot te maestro déjà wana deya diego musique ezobula mabe na bapartout bolinga diego musique oyokango na bi papa tipo déjà za succès makambo eza tanga wana nazala wana lobi nango tili abenganga nazomama mbongo ya 4 mois 4 mois 500 mbamo palais na likampa palais na likampa ti lelo mambo evanda epuis nga na ndoko oyebisa bango ke botya matoi bien un jour tipo boyoka tala lelo. Voilà, merci na bato tout bon télévision na kati ya Congo Zibale TV. Ta lelo jina penef 8 ans et pas ya Maestro Fabregas. Lelo pe marambe belé tout monde bozo bisa so nzemba sika 10 album sika non? Ouais, ba programme eza mo belé. Ba programme eza mo belé Maestro Fabregas na minute en sala radar au cinéma na Sony Music. OK. Excuse. Après avoir comme sa cible mise à jour, yo mombona ka ndenge beti kanya imboka. Tota ko beta concert na biso munene to zali na le 9 octobre à tozaki na showbiz na Siro Zalaki. Félicitations d'abord na Maestro Fabregas concert mo kitoko concert mo classe pas comme les autres. Na nous on a moni concert bon moté. Vérité car ça n'engage que toi pour battre musu bakoma soka olobi mais bakotaka bakota internet link ça nga sote bakota internet ba omona bamona iba bamona ka makambo lekaki wana Maestro azwaki avion kende rapidement parce que Sony Music pour Sony Music eza maison production moko munene ba produire ba Michael Jackson donc ba produire batali na Congo ba ozwa nani Monica Fabregas bazui Fabregas ba produire mais malgré ba maison soupe et ça ba Fabregas ba zebele hein netini public comme studio c'est l'ennemi public comme toi ça ko sala collaboration et nani si banana mona battre ba ne ba fona tourner Maestro Likambongo pour 2014 c'est tena tuni yo lo balanga ede nani ba ma do public comme yote Yamado publicom te Yamado zara a Miscad Prod. Il y a Julien qui te nga kenda. Ya Julien au moni siko. Falo lo bata Julien. Julien ko pesa ba musu batante. Na expliquer Sony Music. Te to kota na biso. Comme Fabregas ba public comme studio a loba mama gitoko pona din donda.
anayo kango ko félicitation à Tatiana Cruz alongani na bino alongani na ya wata di record contrat ne sila baza boza bino bien na ye ouais Tatiana certes oui sonne yo comme yango bien yango bien mais la monique lo mo place mo boy ayembiana na zongo ya ba Nigérien na talaka nzembo mo ba Nigérien ba Nigérien boya côté mo boy na moni on dirait ça ba son wana mais ça va ça idée déjà bien mambo tout bien ouais héros tout temps ba Michel Bass génie courage Rémi Sony Subino Lelo beaucoup ça production kala place bazwa Michael azaki produit ya Sony Music na congolais bana bazan kati kala bisoti la fali pas ça te aigle za nani mususu na Sony universel te ya Sony na universel biso to na Sony Music et pour parler biso pour préparer album moko ya maestro comme on a radar akende poto rapidement ko sa clip mozo bima kala ke awa bo mona sko ke Sony nde mutezumaka Sony zumakambo ala tonto on a pona nini basa na Inosbe yo c'est quoi c'est pona nini yo moko pona yo moko excusez-moi yo moko pona pona kika banyo yo moko pona ezaka transition ya tolongo sko na cible mise à jour tozo ke sko mambo Sony radar wana liezo wana famille wana yaki ndeni na luke muninga inosbi na maestro non eza ke idée ezalaki bazalaki na niveau ya Côte d'Ivoire idée moko yaki wana maestro de akoti na Sony Music esengaki ke vala betana eloko moko wana yango moni ke frère ne pas azalaki wana inosbi jeune leader ah ben non tout ça eloko moko pour yo beta trop R&B nous sommes de l'obagi non même maestro mtalobaki c'est la famille c'est le Congo qui gagne nani éclaircissement c'est normal eza featuring ya Fabregas et Innocent ba maestro mtabenga qui est pas ça la featuring na featuring ngo Innocent azaki figura bobenga ki bosolo ki pour acha poids to pour ka bo figurer to na yuti aboy ka soki de cri na kati parce que eloko ya ko sala yango ne senga ki asala faya sa netini parce que featuring azaki featuring bon nene Fabregas et Innocent 3 jours au side na kati 3 jours az animateur ya Villanova 3 jours senga pe abwaka et là en fait il y a générique mo boye et un générique mo on dirait R&B so landeli yango et senga to zo mutu mo boye R&B na biso mo to ça mélange wana mais tu se retrouver Innocent na kati on retrouve Innocent tout ça là aussi je pense que si j'ai entendu ça je pense que dimanche si j'ai analysé on retrouve Innocent yo comment on bien mais félicitations plus père Kitoko voilà soin Kitoko mais Innocent but se retrouver te Azali jeune leader Azali featuring il y a 3 jours Fabregas na bon misato oui il y a bon ça il fait partie Fabregas c'est déjà 3 jours Yes, tu sens Innocent Innocent biloko esengaki asala yango asali et puis azam ta R&B donc eza fit mélange ya R&B na ndombolo mélange ya R&B na ndombolo yango esali yo moko pona teso c'est un sujet non tout à banaliste boya toto Kevin yango eza wana sur les marchés pona yo mona ekende bato ba consommer babina ko pe bato babina ouais eza loko bimiti et le bimi bato bakokaka na bapalais bosaka mabe ta bosolola koloba mpe ke ntango ozalaki kote mpe azali mpe jeune leader comme na problème kasi koyo bokomi na innocent boye bosaka mabe bolingi te musique ya Congo ke en avant pourquoi botika musique congolaise ekende en avance aza na kati wana so otuni ayebisa oyoka en plus mpo oyoka innocent pene makasi wana nakei na comprendre te oki wapi biso te bango moko eya nango biso te bino moko eza nango biso te bino moko ochange ka langage na pe kokona ne mutu te na ekoloba ka ochange no langage konga na lobi zwa ta yoka ngo tout ça idée
moto yeba musique en musique qu'est-ce que fitting ya Falina Gaze to tia innocent na Fabregas comparaison to mais quand rapport à ndole ya la musique à Congo na je yo ndo zo comparer le yo bo bimisa réponse moni yo kamoto ndombolo na featuring ya différent et ndombolo na R&B ya on est musique à lelo ndombolo na R&B. Merci toujours déjà Sony musique et pourquoi ka bolinga ko tshaba polémique boloba kam bolinga ko tshaba polémique ba place polémique ya te Kevin ba bolo ngwa ka orchestre na mais so muto longo za prompter yo combien de bato ba longo chez tinga mwana ça et va ba so direct honnête Toto linga ko mafanda boye moi standing moi kolongo eza normal lelo to na l'œil du maître Patrick Beckham abimisi nzembo na c'est le moment donc ça dit bato bo consommer yango mais est-ce qu'on va ça bo consommer yango c'est le moment mais to va to se développer Kevin c'est le moment ça wana bo consommer yango l'œil du maître Patrick Beckham on rappelle la pose le banga oui pourquoi pas mais asala album emsu abimisi eza batuba ya single mais on appelle pour sa promotion bon emsu banzembo be asa banzembo beleti mais c'est non ça na ngapo za banzembo bele so salite ba fois emsu ba sala ya pe mabeta on va ça na ba les du maître azala Patrick Beckham pour consommer c'est le moment on a Sony des produits ma est ma 4 5 na 4 comme c'est au donda Yana biso da Kevin ba mo journaliste ali non yana ngamu mbate na zakaka to so akaka bon neni Karine ça très bien avec mon konzi la baronne on a mani na on a vraiment on va bosser vite c'est que ya za makila ya za famille vraiment so talibé ngata jour à concert fa Karine a été mais ça bon nga fa boira Karine mais ça mo pas mami na des familles on a ya motema yebi bien toujours ce qui corona te mais et puis on a signalé batou que mais ça peut se sous chance tout ça banzembo ah bon tout ça album on a total qui premier album tout ça que zaki cursus l'album du groupe deuxième chanson après sibiso tout moni ndenge ya kosala ya kopesa titre album on a te senge merci donc deuxième album na biso zo bima titre nango za merci normalement faut bima ba décembre au total ndenge ma yeso oyela pour continuer je n'ai pas une nzembo nazwaka déjà OK première nzembo nazwaki na cursus ezaki jour férié tala nzembo à part nzembo pauvre père son âme to raisonnaka kaka Jonathan Likompaline Dalika ils nzembo sonné na biboye père son âme Jonathan Likompaline Dalika bimisa nzembo jili kitima nzembo ne mte pataka na YouTube après nzembo na titre na jour férié c'est nzembo vraiment ndene enga na love ezalaka te blancha jour férié na love ezalaka nzembo na ngai solo nzembo tika combien ari solo na chombo tonne te nzembo yo ko proposer ba combien taka maestro mtako yemba non pe na kosomba pona nga te tingo chela ngombe yo pesa 10 000 pona nga so pauvre 6 000 ovate leketu maestro mtako yemba ngokumba nga yemba te to yi ga on nzembo maestro ko do china pourquoi tegele leketu nzembo neti yo la famille yo so la ka la famille mais na bike ba sœur no ba li lokwa ba chichi bola malette ako solo la ba ve na nga ba poison kasereka motema mama Carole poison kasereka pouvoir ba ve ba ko solo la donc ça ma solo pesioteka neti ba Gisèle Tati ya Gisèle Tati parce que nzembo on doit mango maestro Fabregas ya Gisèle Tati mama versa so ko somba penzembo ba papa Paul Fiki pour FBT misalande papa Paul wana vraiment osomba biso biso na zabena ndeko na mo peut-être to sangal mala to sombi kanzimba zina mo ponga pe déjà na kata nzeli ya album ngo ba bangele ki na yimba po
Kevin Panda Legeto eza kati teka. C'est ça. Il est important parce que déjà avec Fabrice a raté déjà Azana Kanda à peu près déjà au Sam qui est important pour ces personnes déjà vous avez baptisé yo la chaka banga vient dans la Lyon ils ont zéro moins qui tout comme Fabrice a une bande bon album non na la force na yo kango mon Paul Pela c'est Pela kanango félicitations à Fabregas, félicitations vraiment à ma réunion sur la salle. Mais vous pouvez imaginer PNF va passer bango bachon, vous en pour ça bayemba yo, même dédicace dans Zembo, vous en pour ça dédicace, ça dit qu'il y a pas bah dédicace puis pour ça dédicace dans Zembo, China o Fabregas à koyemba, numéro affiché on a au plus ben numéro na yo, au ba ko bengela au bien. O tchaka numéro. Ya yo. O tchaka. Ça peut yo c'est important. Siko yo Kevin nde yo zaka boy yo amutu nanga na linga o afficher on kaisa na afficher numéro na mpanzi ya OK ça le peut bien zakati to afficher numéro Gina Pezana ou bien Gina Pene Ferrito pe ko bengi Congo Liziba TV to ko pesa yo passe na Gina Pene félicitations d'abord na Zembo oyo ba plus bonne chance na Maïso Fabregas o linga la bongo et puis ngana signaler batutu le 13 mars toza na Lyon to beta na double mix salle moza na double mix. Le 13 mars 2021, nous sommes à Lyon, nous sommes à double mix. Les billets sont déjà en vente dans la plateforme de téléchargement internet. Et puis, dans la FNAC, nous sommes billets sont déjà en vente. Le 13 mars 2021, nous avons à Lyon à double mix, nous sommes à concert. Le 13 mars, c'est Dieu le veut. Et ça l'a bien. Parce que ceux qui corona, en France, toujours ça va séjour na biso. Corona et Kanga qui peut ban aux États-Unis au Bozela qui Kevin Panda les choses qui moyen pour y être. Et ça avant marambouché au fond la banzela, tout ça ba nzele belé au télé. Parce que mon tour soit non maestro et damona tout déjà dans les bords mais important quand tout comme ça nzambe to peut ça chance na tane mutu na maram mais rendez-vous le 13 mars 2021 on a maestro Fabregas to egozarien mais je n'ai pas neuf na kolinga otala caméra na biso talango isa biso bando bandi monde artistique na na vie na regarde ils ont mutu ni autre artiste ni to mutuka o ayeba o ya choka je n'ai pas neuf. Un choc, un choc belé. Choc na auto zoaka na mois de juin a. On peut perdre deux frères, deux personnes. Petit frère nanga Jonathan Mombo a koufaki le 29 juin. Le 2 juin, petite sœur nanga Enis Mambenga auta ko kufa. Donc ba choc wana elongwate. Troisième choc muto a chokanga o ibanga mutuka. Mais tellement na zala ngapa muto les bon, Maïso Fabregas non so malanga mususu. Merci na battu au télévision na face 4 millions de lisons to votre seki to bitima solo kati ça bien et bien makasi parce que yaka lokwa vérité pour les o obimisa obimisi o pe obimisa te obombi kaka mais teme za kati obima yango mo kati c'est bien continuer boyer zalaka yo éviter ba polémique mo inutile ba blo mo mikemke et qu'on aboutit rien à compte bancaire na ouais baxolota $1 té donc ba polémique wana eza esikate to sala effort biso moko to longola ba polémique wana to tsango musika et puis to continuer makamna biso là j'en profite pour saluer Trésor Yaba patron Kenji Sono na pese ba mbote motema Zuzuka Dima Ligue des Champions Trésor Yaba papa Kenji papa Kendra après so bambote Junior Bongongo Union Européenne na Robo Sanate Spedi Mahonda Maître Maurice Loma après so bambote belé ya Christian de Cornes papa S papa Bio papa Solution nouveau marié après so bambote sikozo landa ngai batu bazé belé ba Kenny Mbumba Armelou Kevin KMB na après so bambote Noli Sakwel bambote na place so landa ngai vous êtes belé na Robo Sanate Sandra Kadima toujours na limousine mutuka cher mère limousine mutuka cher nozela kaka à bientôt là c'est mon anniversaire va souhaiter na bino va vidéo mambutu Jonathan Jo Maestro toujours et Tidia Picho Boussol il y a pas là CG Yves Bouyolo
héritier sina mo FBI bambote na bino bato nyonso bolanda biso continuer ko consommer cible mise à jour et puis yo moko pona ebimi wana bo télécharger ngo bobina ba danse la danse qui exprime la honte yoka soni. Merci Gina Penef, merci à abonné tout à Congo les Ziba TV. Merci à Dani Chando de prix Ngwazo mon ami et pour na chimuna motoroya ndeni banza teza okanga merci ba masa tout Madi Abbas na tu ya Ngwazo pe na bosani te na kati ya Dubai Yannick Pangi ya bientôt là to voya après le Chine to voya et Herman Nguma Eric Bino tout bozala na Dubai wana deira mobimba Alinga Rabino trop merci abonné tout bolinga Kevin pendant quelque chose merci na pe Gina de merci solo merci déjà je pense déjà c'est un confort et les qui ah Théo te dédie merci mais banana fond la ma réussi na qui passe on nda voter mais elle va sur deuxième temps au monde on se le comme pour to bagisango c'est important merci na tout bolinga Kevin pendant quelque chose c'est que dans beaucoup côté toujours pour s'abonner na chaîne biso bana tout boza di bana ya mbona na monde entier boza di bana obi batu pe ba li banda kuna batu bana na Turquie Fispa Bila tonton Djoubek na peso ba mbote Aimé Pharaon toujours na peso ba mbote Prudent Mwanza Prudent les vrais Mwanza peso mbote DJ Tease Maestro. Merci. Na kati ya Turquie bambote na. Merci na bino tout bolinga Kevin pendant la tête. Vous comptez toujours que s'abonner babi restaurant village Panda. Les toujours tu voulais obligé. Na Kigoma Mushi babi ouverture spéciale ouverture exacte et ouverture makambo. Le 1er décembre ouverture ya restaurant na biso village Panda au toko fungola po ba porte nyonso toko tia ba mutu ba mesure tout eza na kati ya village Panda oti po toza poso le pondo limbondo oza poso le mpose musaka biloko tout ya biso leka na village Panda na Mushi na Kigoma wana lopango na coin kaka obengi numéro za affiché wana obengi biso ezala bien merci na Gele Tati merci na Maestro Fabrigas merci na Junior Bongongo na Pesio Mbote biso za bien merci na ba séjour tout au pasaki ko kolia kana village Panda et aussi à deux na bosanité Anel Kaba Fosset vous ko ya kolekisa batan kolia na kati ya village Panda pe merci na ba musicien tout oyo boleka na kati ya village oyo boya kawana merci na bino tout na bosende trésor mbombo na Pesio Mbote bisiko zali na ndenge po brolia na kati bana tout ya poto na yebi bana yebi te ba yake bele na ba vacances ko na village pas de salenga vraiment le tour mais le 1er décembre oyo za kine azanga te kongolo muchila na Pesio Mbote bisiko zali jazz kavulu papa zai tumbu na Pesio Mbote afilora la taille kita gel show Karine Mokonzi ba tout bolinga Kevin pendant quelque chose na pena linga bino la semaine prochaine tu auras vu bateau au Sengaki puis baroleka déjà lobby émission avec l'artiste Robinho pour soulager na kati ya émission de pas vérité pour les canaux tout ça génération va ça la bien peu importé à moi bisous Jonathan Dayo na Sinakara na CPI et Glody na assistance wana pour CPI et que nous on va l'acheter bisous bye Congo les Ziba TV pour plus d'actualités abonnez-vous